Merci, ton copain dans la congolaise. Amen, amen. Na pesi nzambe matondo mingi na bolamu asaleli biso kobanda mardi kino dimanche ya lelo tomonani lisusu na esengo nyonso batu nyonso bazana kimia pe bangengi makasi na lobe na nzambe azwa lokumu. Amen, amen. Na pesi pe matondo mingi na papa na biso polo wango oya permettre lisusu na tele maliboso na bino na zongiseli ye matondo mingi nzambe ya pambola ye. Na pesi pe matondo mingi na batu nyonso batiki ba okipasio na bango mpona koya koyoka ngai te me mpona koya koyoka nzambe ya lola. Haleluya, haleluya. Nzambe ya pambola bino, nzambe ya pambola yo papa, nzambe ya pambola yo mama, nzambe ya pambola yo yaya, apambola yo pe leki na nga. Haleluya. Bien-aimé séminaire oyo natondi nanu nzambe parce que papa ayebisaki biso toza na ane moko ya bozindo na nzambe pe na bomoko na nzambe. Haleluya. Namoni yango mpenza tokomokende nango parce que tokomozinda na bonzambe na biso. Haleluya. Nazolekisa na témoignage oyo lolenge oyo nazalaka eza lisusu lolenge oyo nazate kotala nga lisusu na fasi wana te banda kotala nga kie nakomisi ko mosali ya nzambe. Soki tozotémoigne loboko na nzambe mpo na kolakisa satana ke nzambe aza likolo mpe azosala makambo ya minene ata bokangi na gauche, bokangi na droite, bokangi liboso, bokangi na nsima, bana na nzambe bakotusola. Haleluya. Yango témoignage oyo nalakisaki bino nanu liboso bisika ninionga na uti kote ninionga na uteli na botamaki lolenge nini. Soki batu tobandaki na bango premier jour baza babeta maboko makasi baoyo mpe bazalaki te bamibetela maboko parce que bapedre eloko moko te. Haleluya. Lelo ozorekipere yango nyonso na quelques minutes yo bien aimé na silo ozorekipere yango nyonso zala poze kaka yokanga malamu ozorekipere yango nyonso. Haleluya. Nautaki na libota oyo papa na nga azalaki nganga kisi abalaki mama na ngai nayebi te ezalaki kaka envotement parce que mama na ngai azalaki deja na fiancé mosusu ifali abala ye me papa na ngai lolenge azwaki mama na ngai ti lelo kutu elekelaka mama na ngai. Mama na ngai mpe ye wana aza wana yango na ntango oyo nazolakisa bino nautaki na famille mabe papa na ngai azalaki nganga kisi ndenga mama riti nabotamaki kuna. Haleluya. Deuxième point na ekolakisa yo ke ndenge nabotamaki kobanda kouta na libumwa mama na ngai kino na anjo na bati koyeba makambo ngai na papa na ngai bandeki kosimba bien te soki abeti mwana na kati na ndako soki abandeki kobeta mwana makasi ezalaki ngai. Haleluya. Mpe ekomaki moko moko abeti ngai na mutu apasoli ngai mutu bango na mama na ngai baswalaki makasi. Haleluya. Yango nayebisi yo mama soki ozawa to papa soki ozawa esengeli kolakisaka bana affection makasi koyebisaka bana bana nyonso baza bana ezala bana ya basi baza bana ezala bana ya mibali baza bana me bana biso ba miserman mingi mingi babanda okonsidere bana mibali. Haleluya. Oke bana nyonso baza bana ezala bana basi baza bana ezala bana mibali baza bana. Haleluya. Yango tokomaki lisusu na troisième point ntango wana nga nabotamaki kobanda tala baaja basenka mama na nga aza wana nabandaki deja koyiba biloko ya mikemike nabandaki deja soki batiki ata soso na njongo nga nakolia yango soki batuni nakoloba eza puku orke eza puku te soki oremarke ke comportement neze pa ya mwana banda kopekisa yango na liloba na nzambe banda kopekisa yango na bapriere banda kopekisa yango na kokende kotikaka bana wana na maboko ya basali ya nzambe parce que betufe yango ekola te parce que telemaki
ningana zaraki na fami moko banganga kisi muto kepeme yango pia makasi zaraki te yango ekoma kini voke na bandokola na yango haleluya soki mwana moko azawa za na comportement na wewe mama to papa remarke yango esengene luka basali ya nzambe haleluya yango mine na lakisa kilelenge nini maladi ezali maladi ezana ba sorte bebe maladi ezana ba source mingi maladi utaka ngatango na zaraki na mokili na lota na balote la kanga na suicide wana tango wana na osala bondumba makasi ya yana ngamo bali ya loti mama fatu o suicide me abande kole la butu mobimba tango ye ko ye bisanga ndoto wana ngape siko na ye komona na na lali na suicide me tango na suicide e kota ki na kati na nga deja tango e koti na kati na ngai e bande ko pesa deja ba symptome na kati na zoto na nga me ezalaki abondoki tango wana na benga ki mosali ya nzambe paske na zalaki prudent tango na remarke ke eza ndoto e uti na fami na nga tango ayeko transmettre na kati na nga ekomi kosala nga pasi na bandi kokonda na lukaki mosali ya nzambe tango mosali ya nzambe abondelaki mpo na nga mpe basusi wana ebandai kolimwa nga malade nyonso eza malade liboso soki obeli omona basali ya nzambe aleluya malade moko malade ya liboso source ya malade ya liboso ezali tango mosusu ozobela no malade ya normal parce que ozolala na nini na mostikere te mbangungi ezosuwa yo ozonyata bama ya sali te peut-être basolo ya mabe eza pembeni na yo oki mpe kobela bien aime mais avant omela kisi esengeli babondela mpo na kisi wana maladi ya mibale mpe kouta na fami babenga yango maladi maladi nini papa héréditaire maladi wana eza bokitani ya fami peut-être papa abelaka diabete ekomi sikoe pa mwana ekomi epa bakoko ezokita kaka wana maladi wana esengeli komona deja basali ya nzambe maladi mosusu ezali peut-être yo oza na bozwi na yo moko boye nzambe apesi yo parce que nzambe soki alingi apambola motu atalaka te ozala mopagano to ozala mosali ya nzambe nzambe atalaka yango te apambolaka na ye kaka mais yo nde okoyeba lolenge nini okogere yango soki okomema yango epa basali ya nzambe ekoumela na yo soki mpe okomema yango te okomona mpe ekotika yo aleluya bato ya mokili mpe baoki osangana na butu mpo bamonike oso ozwi nzambe asi apesi yo bakoteli yo mpe reunion ntango bakokotela yo reunion bakuti bonzambe eza na kati na yo te baoki mpe kobwakela yo maladi aleluya maladi mosusu ezali peut-être oyibaka biloko ya bato yango tozobeta sete place wana ngai na bandaki soki nazoyiba nazalaki na ngolu te bakotelaka ngai bandako ya kisi soki akotelaka ngai ndako ya kisi peut-être toyingai susu komona na lisusu te tolingaki lisusu peut-être ningai nakufa na ndenge moko lisusu ya mabe mai nzambe asepelaki ntango natiki makambo wana nyonso nde liwa yesiko kokuta nga ntango yo ozoyiba biloko ya bato bien aime baoki mpe kobwakela yo maladi maladi ana mpe ekosala na kati na nzoto na yo halleluya yango maladi eza na basorte ebele soki oremarke ke na beni esengeli otala deja basali ya nzambe nazalaki deja kosenga bolimbisi na bato nyonso na auditoire parce que nazali moswahili nazali mongala te naza kosefforce halleluya soki motu moko azokomprendre mama rit abetela yesu maboko makasi halleluya ntango wana nga nabelaki tension ezalaki tension ya normalité ezalaki tension ya mabe nakanisaki napesaki bino histoire na nga ezalaki tension moko soki docteur azawa parce que bayebisaki ngai eza tension soki eza na kote ya gauche babenga yango soki kote ya kere soki ndenge nini soki munganga azawa nde akokoyeba yango balobi eza kote ya kere tension wana ebikaka na pasi yango mpe ngai na remarkaki yango ememaki ngai na liwa halleluya halleluya sikoyo ntango nabeli na bandeka eloko moko kaka papa nango zaa mama nango zaa leki nango zaa na bandeka korapele nzambe malgré nazalaki moto ya masumu paske ngai nazalaki na masumu nyonso na okosa yo te paske nazotubela na ngai mpe nazolakisa yo
mais natika la kakoloka mututi yango sikoyo tango wana na rappele nzambe na lobi nzambe alola tanga makambo mususu na zalaki nanga mutuma pe me na bandai kosale la yo soki na kuti service na kati na eglise atana yebi eglise wana te bien eme na koseme kaka po nzambe akanisangai atana ye na langwe na koseme kaka po nzambe akanisanga me balongolaki nga makanisi moko na kati ya eglise ata papa ateyi ndenge azoteya wana apesi baverse meme na fandi liboso ndenge papa na nga afandi wana ata alobaki matie kombie kombie so nakomi kaka wana na koyeba lisusu te halleluya eza na bato mosusu baza na kati ya eglise ata bateyi ndenge nini soko etuli elobi tozalaki na mokanda nini akoyeba te halleluya me nzambe alola asaleli biso grace na semaine ata batuni biso tokotaki na mokanda nini nzambe azofasilite biso toyeba yango napesi bino coup de chapeau mpe nalobi nzambe apambola bino depuis nakotaki na eglise namonaka moto na papie na biki nzambe apambola yo bongo nde batambolaka na se na moi na mosala ya nzambe ntango na beli bakuti nga na pension vende pardon ezalaki le 19 août 2019 bakuti nga na tension ya matima kasi nakokosikola bapaster baye baye na butu bayebisi nga mama rit esengeli otubela lelo esengeli otubela bien aime soko ozobela bato bayeli yo basisteme wana yebake ozokende bayebisi nga esengeli otubela sikonga natali na ville mobimba ya Kisangani bato nyonso bayebaki kaka nga moto na bomaki yanga na halleluya yango baloba mabe bakutuna yango te mutu nyonso na ville ya Kisangani ayebaki ke fatu nde moto abomaki yaya na ye na lolenge oye akomi yaya na ye oyo azoya kozwa ye me nga nabomaki ye te yaya na nga avant kufa bato bazalaki ne na hopitale bangoyo atunaki alobi wapi biroare na nga wapi kitalatala na nga atunaki yango nga nabomaki ye te nayebisi paster ya liboso nayebisi papa masumu nyonso oyebi esalema na se ya moi oyo nasala yango me naboma motu te ayebisi nga aloba lisusu nalobi masumu nyonso oyebi esalemaka na se ya moi nasala yango me naboma motu te atuna ye nga 3 fois natikalaki bongo papa ekomi na 1 heure malade se grave bamemi nga na hopital docteur alobi bazonga na ngai eloko eza esusu te halleluya badocteur bakoloba basuki me nzambe asukaka te betele yesu maboko lelo nayebisiwa nzambe akosuka te nzambe aza likolo ya badocteur nzambe aza likolo ya banganga kisi nzambe aza likolo ya bandoki halleluya ntango bayebisi nga bongo bazongi na nga wana nga nazoloba esu te eloko moko te le 21 ezalaki lendi le 21 août bazongi na nga bapaster nyonso namoni bapanjani bachiki ngai eloko nafangaki nango kaka na kiti naoloba esusu te naotia kaka boye biloko nyonso nabimisa na beeglise nakomi kotanga yango nakomi koloba nzambe kanisa nga na babiloko oyo nga nasalelaka yo naza moto ya masumu me kanisa ta ngai kanisa kaka ngai biene mekomi le 22 août na 12h30 bamoni nakomi okende deja nakomi kokufa bayoki sikoyo mpo bapaster nyonso wana napesaka bango biloko na nga batikaki nga le 20 bakendeki nanu bakendeki nanu na baeglise na bango le 21 namonaki su paster te le 22 na 12h30 bamemi nga pembeni ya ndako yaya na nga ayoki mbonde ezobeta bien eme ata eglise eza pembeni na yo soki nanu ka ya butu eye soki papa aza nanu mwa mosika nzambe aza kaka
ba meninga wana basambeli nzambe bien aimé selo bango bato ya mokili balobi na kataki motema na 12h45 tango na kati motema directement na kendeki na mabolongo. Alléluia. Wana sikoto tia matoi na biso malamu o nyonso na bandaki na mardi sikoyo moboko na ngonde eza lelo. Tango na kati motema na kendeki na mabolongo o mutu akofanda wana tango mutu akufi okomi koloba pesa moto fulani mbote pesa oyo mbote pesa bango kuna mbote bien aimé loko ezalaka te totikalaka mabele wana. Alléluia. Tango na kati motema na se retrouvaki naza na mabolongo tango na se retrouvaki naza na mabolongo mezalaki na temple moko kitoko me bachelinga barrière bachelinga singa me temple wana na monaki kiti kiti wana na kokiko expliquer te na yebi yango te ezalaki kiti moko na kokiko expliquer yango te parce que ezalaki kitoko mingi na monaki lisusu maua na lingala na monaki fleur tango na moni fleur na moni lisusu mbongo ebele tango na moni lisusu mbongo ebele na eko mona lisusu olo na palata tango na moni olo na palata na komi komona kiti ezosala boye menga nazakaka na mabolongo koto na mokili bazobongisa ngai olo na palata siko kiti ezosala boye nga po soki mutu akufi ayebisi nga alobi amonaki nzambe nga na kobenga ye na koyebisa ye nga namonaki nzambe te nzambe aza esprit nzambe aza moto te. Halleluya. Moto ayebi nzambe aza te namonaki nzambe te be namonaki biloko ya temple bien aimé tango naza na mabolongo oh, thank you Jesus. Tango naza na mabolongo namoni biloko wana me batielinga barrière yango papa alobaka abi okokota na lola me ofandi na se nafandi na mabolongo namoni bato moko ya pembe balati pembe baye kotelemisa nga lisusu bameminga directement bisika moko molili eleki siko banyoka bazoleka ti bakoti tango banyoka bakoti bayebisinga awa nde place ya satana yango omoni satana soki apesi biloko wana mongongo nde ezoluba satana soki apesi yo biloko ekokende mwa rapide pe omoni ezindi. Halleluya. Bazwi bakangi banyoka wana bapesinga fungola nga sikoyo lolenge bazomemanga nazokanisa bake kotikanga kuna siko maya miso ezokitanga bazongisinga lisusu na mabolongo Jésus tango bazongisinga na mabolongo kiti wana ezosala kaka wana siko namonaki lisusu ba ange wana te nayoki mungongo ebimi nzambe nayebisi yo maser nayebisi yo papa na nga nayebisi yo mama na nga moto ayebi nzambe azali te loba kaka mokolo asuka nde tokomona ye. Halleluya. Tango nayoki mongongo mbala moko namoni ange moko atelemisinga na mabolongo tango atelemisinga na mabolongo ayebisinga telema mbala moko namoni na kiti wana namoni ange wana azwi eloko moko eza bible apesinga tango apesinga ayebisinga kende mokolo ono ekoki te zonganoki sikoyo nga nakanisaki tozozonga na ye me naza na fungola oyo bakangelaki nga banyoka wana mpe bapesaki nga yango nazozonga boye tango nazozonga boye nazomona sikoyo nakomi ngai fato nakomi bato misato moko namoni ezokende na mai moko ya monene lokola liboma melongi na ngai ezokende na mai ya monene
ekoti na maya monene ochole. Oye zo zonga na Bible na moni yango. Oye lala kina se na moni yango. Siko oye zo zonga na Bible, na zo zonga na ngo, na zo zonga na Bible. Tango na komi pembeni ya oye lali, na moni oye zala kina likolo. Ekoti na olo, lala kiwana. Mbala moko, bayoki na kati nanga. Yesu! Wana deja bango basika tombo linga bakiba kenanga na morgue. Hallelujah. Tango ba moni bongo, baziba kwa kingani. Tango ba kwa kinga na kuti ya yananga asi asubi. Ndenga natuni osubi pona nini. Aibi singa so uchi okufa. Okufi deja me balomba kito zela muke, poto kende kutiko na morgue. Me tomoni umeli, to tombo leo deja to kende. Bilambonga na yaki nangoa na basi balongo linga, balati msinga bilamba ya mama pastero wa zarakema. Tango wana na moni pepe na ngao wafanja wa. Na moni mundele. Tango na moni mundele, hivi sisi kwa batunyosu wa zaki ana nabi, na moni bebe na ngao za mundele. Biene me miso ya mokile zaraki isuste. Na zaraki desmene na yoka kakala makambwa likolo. Desmene na mona kapenza batupiente. Mungongo ya nzambe za tango nyoso na kati nanga. Tango mungongo ya nzambe, yemi singa lobi, kende wana ligosu ya porti na yo bakundaki mungwa. Pe ligosu ya kotonga ndaku yebi sabana nangai, batonga kandaku nyoso babenga kabasali ya nzambe. Omoni briki no nyoso na bamwelo no nyoso babalusa kiango nyoka. Melelo na zola kisamokini. Na bimisa ki tuze nyoka na ndaku nangai. Ezaka kanzame soka lupi bo pikola wana. Nyoka abini. Bo pikola wana nyoka abini. Pena kangaki bando kiebele. Bieneme, ezaka kama wana nzambi. Pona aji nanga, na tongi ndaku, na yebite, na familia papa nangai, batika likotonga yangote. Mena tonga kiango na zana bonzambete. Haleluya. Na tongi ndaku wana na zana bonzambete. Na kobombe lewe lewe kote. Paske nzamba yeti sakinga. Tango ozo zonga. Soko bombe limana na zambe makambu. Ozo zonga lisusu. Haleluya. Yango makambu nyoso. Na lobelio. Oyanga ya mabe na lobelio. Soko zana kati tika. Oyo ya malamu. Nzamba lobi. Avae tonga ndaku. Avao kota na lopango ata meme ya kofutela. Luka basali ya nzambe. Nga nazo tambola na lopango, oke nazo tambole la fulu. Nazo tambola na mutuka, na tambola kalikolo ya serke. Nazo lala na mbetu, na lala kalikolo ya libanga. Metango oyo nzambe ya bimisi biloko wana nyoso na vila Kisangani. Esengela kinzamba yedi singa hii okote mwanye po batu mingi bazana lolenge wana. Haleluya. Yango lelo na yeki kola kisabino yango. Mutu wa yebi nzambe azate. Nzambe tokomona kae mokolo ya suka. Mediloko ya nzambe nde emona naka. Pe mutu wa kolo belaya kufa kia zongi na musala ya nzambe te. Azalaki na komate. Haleluya. Soki azalaki na komate, azalaki na séjour de mort. Haleluya. Oyo nyoso mona kibiloko na nzambe, esengeli azonga na mosala na nzambe. Haleluya. Paske okoki lisusu kozonga la mobilité, na makambo ya minene oyo si omona kikuma. Soki omeki, yo moko okomona lisusu. Haleluya. Liwana nge zalaki liwana makoko batu. Pona tongi. Potango na kangi bandoki. Baedi singa tubo maki opo otongi. Pe mukolo mimaki maternite ndo lingaki okufa. Soki mosali ya nzambe anyata elogo anati. Iyo, mukolo na kangi lingaki okufa. Mena kumi sinzambe pangonyo so basiba ya mbi Yesu. Na bazo zila papa soki ya kumi kuna bakoleka na afermi sema. Haleluya! Yango nzambe alobi. Loko te soki omoni basala nzambe te. Paske bangonde bazo represente nzambe na sena moyo oyo. Oko omona nzambe te. Soki omoni nanu basali nzambe te. Bangonde bako
orienter yango Yesu alobaki kaka ava bomona papa bokomona nanu ngai. Haleluya, yende kaka papa. Haleluya, naningai tobanda na témoignage sikoyo toyaki kaka koyoka témoignage te toyaki mpe koyoka liloba na nzambe na témoignage toyoki tolingi mpe nzambe alobela biso quelque chose. Ngana yo lelo nzambe alobela biso eloko oyo azongisaki nga paske nazali kokaba mpona kokaba azongisaki ngai me nga moko namonaka eza bongo te ezaka mpona ngolu na ye. Haleluya, soki eza ngolu na ye te nde tomonani nga na yo te oyo eza esengo ntango namoni bino lisusu ntango namoni bayaya na nga ntango namoni mama na nga naningai natika mpe bebeo na temwa tala eza esengo monene nzambe aeparnyaki ngai alingaki ngai mpe ayokelaki nga mawa yango azongisi ngai lelo aza mpe kapeple ya kozongisa yo akoki azongisaki nga na nzela ya kufa me yo oyebi nini ekufi na fina yo soki mobongo na ekufi eza kaka liwa soki bana na o badeni eza kaka liwa soki plaebedi eza kaka liwa liwa eza na banzela ebele eza kaka deti oko na ndenge mamangi te akomaki te liwa eza na banzela ebele petetre obalaka te eza liwa esengeli kozwa desizio ntango nazwaki desizio ntango general ya nabengaki nga alobi bolukela nga ndumbana alataka jupe ya molai jour wana nalobaki lelo naolata lisusu ya molai koleka oyo ayebi nalataka lisusu ya molai makasi ok ezalaki jour oyo ayaki kokonseye nga natika kondumba lelo nzambe azawa bien aime eloko nyonso ekufaki lolenge kaka sekwisaki mpe ngai nakotaki na morge te lelo ezosekwa awa kaka ndenge ongengi awa lelo lelo ezosekwa paske pa satane eza molili mpe salite mpe banyoka bazebele kaka ndenge bakangaki bango mpe bapesinga fongola lelo tozokanga bango. Haleluya, ntango nazongi na elongi ya liwa babengaki nga liboma. Haleluya, balobi makambo toomona ekomika liboma yango mosali ya nzambe soki olangu yesu bakolobaoza liboma. Haleluya, ntango bayebisinga naza liboma menga moko naoseka bango mekomaki ntango nazongi nzambe ayebisinga biloko nyonso ya kalozo evakiwe okolata ngo lisusu te nyonso ya kala okolata ngo lisusu te oyo kaka na koloba bimisa ozobimisa pieneme kokoma ntango moko nzambe ayebisi yo ya kala bimisa yango mpo ya sika ekota. Haleluya, lelo makambo ya kala ezotika yo ya sika ezokota soki kakondimi nzambe oyo azongisaki nga akosekwisa eloko nyonso ekufaki lelo. Haleluya, sans plus tarder. Quand il a vu ça, à cause de la rapide, mon casse. Montagne, il a vu ça, montagne, il a vu ça, la harte. Chapitre 9, verset 36 à 42. Wana motangi na biso akobanda otangela nga malembe malembe mpo tokomprendre misala ya batoma elobi na biso nini. Haleluya, Acte des apôtres chapitre 9 verset 36 tina 41. Ok, atangi loba nzambe na kombo na yesu tokumisi nzambe. Il y avait à Jopé parmi les disciples une femme nommée Après l'avoir lavé, on la déposa dans une chambre haute.
Comme Lydde est près de Jopé, les disciples ayant appris que Pierre s'y trouvait, envoyèrent des hommes vers lui pour les prier de venir chez eux sans tarder. Pierre se leva et partit avec ses hommes. Lorsqu'il fut arrivé, on les conduisit dans la chambre haute. Toutes les veuves l'entourèrent en pleurant. Ils lui montrèrent les tuniques et les vêtements que faisait Dorcas pendant qu'elle était avec elle. Pierre fit sortir tout le monde. Père Abimisaki Batunoso s'est mis à genoux et pria. Il se tourna vers les corps. Et il dit, Tabitha, lave-toi. Alors, Tabitha, elle ouvrit les yeux. Et ayant vu Pierre, il lui donna la main et le fit lever. Il appela ensuite les saints et les veuves. Il allait présenter vivante. Cela fit connu de tout Jopé et beaucoup crurent au Seigneur. Parole du Seigneur. Merci pour l'offrande. Awezali solo à Tabitha Dorcas. Balakisi biso lolenge Tabitha Dorcas akufaki. Hallelujah. Tabitha Dorcas tango balakisi biso akufaki. Batalisaki biso pe misala bandeko sala. Tabitha Dorcas abandai kotunga bilamba, bandeko kotongela batu bilamba. Abandai kosala batu misala malamu. Me tango akufaki, tango babengi Pierre. Pierre tango aye alongoli batu nyoso. Bawe bazalaki na mboka wana na kati ya ndako wana. Pierre a évoqué Nzambe alola. A évoqué Nzambe alola. Tabitha Dorcas afungoli miso. Alléluia. Misala na yo mosali ya Nzambe akoki ko évoqué Nzambe na ye okoki pe kosekwa. Amen. Alléluia. Misala na yo pe koki kosekwisa yo. Tabitha Dorcas a sekwa ki kolandana na misala na ye. Tabitha, tango wana, Nzambe,
batunde bazolela tala tabita tongela kabiso bilamba tala tabita sala kaboy tala tabita sala kaboy nzambe asali nini asekwisi tabita aleluya eloko nyonso ekufaki na vina yo lelo banda kotrie yango lelo banda zon kaka ndenge fanji wana banda kotrie nini ekufi nini ekufi balingi basekwisa yango lelo mosali ya nzambe oyo papa polo wango akose kusango lelo. Amen. Esengele sekwa. Lelo ndenge tongengi boye. Nde yango vina biso lelo ezo ngenga. Lobite. Ase kwisa kinga mokolo moko. Natika la komona te. Aye ase kwisi mutu de jour. Kaka mokolo moko. Yo kalikile kufa ki kote nini. Ngana kali na kufa ki na ngayi na kufi na kei. Me yo okufi na ndenge nini. Okufa ki na molimo. Ozo sale nisusu zambe biente. Lelo zonga. Kende ko sale la nzambi. Lelo sekwa. Hallelujah. Amen. Motangi na biso ya lingala. Okotele motangi na biso. Na Apokalipse. Chapitre 14 verset 13. Apocalypse, chapitre 14, verset 13, n'atteigne le 25 la congolaise. Et j'ai entendu du ciel une voix qui disait écris, errez dès à présent les morts qui meurent dans le Seigneur. Oui, dit l'Esprit. Afin qu'ils se reposent leurs travaux. Car leurs œuvres les suivent. Hallelujah. Aweza mokanda paske ngai nazonga ki na Bible. Hallelujah. Na koki kote ayo libanda ya Bible te. Na koloba makambo eza na Bible. Hallelujah. Soki okutani na mutu azo te ayo libanda ya Bible, loba bapekisa biso. Esengeli bate ya biso makambo eza na Bible. Balobi boye esengo na baoyo bazo kufa kati na kolo. Paske misala na bango ekolanda bango. Hallelujah. Bien aimé, tango obimisaka na eglize lelo na eko asire yo osalaka mabe te obungisaka ngo te me yo nde mabe na yo tango ozobimisa na eglize okangaka ngo na mutu te tango aba probleme orapelaka te ozo pesa nyongo mukolo ya probleme mukolo mani esimbi te okomi na suka esengeli orapele nzambe oloba nzambe nzambe ya papa polo wango tala eloko na nga fulani napesaka na papa lo wango napesaka na motema oyo aza na tiko take. Aleluya. Yo nde opriaka bien te esengeli kopriaka na desizion esengeli kopriaka na desizion paske alobi mokolo ya bato oyo bakufi kati na Yesu bakopema na kimia mpe misala na bango ekolanda bango. Aleluya. Ete bato ya suka bazoyokanga soki ozoyokanga betela Yesu maboko makasi mokolo ya suka misala oyo osalaka ekolanda yo ekoakompanye yo. Haleluya. Mokolo ya suka yango ezaka kokufa te okozala mpe na mbeto hôpital nzambe epargne yo okozala mpe batie lo même piège nzambe epargne yo wana nyonso azofuta yo kaka wana eza kaka mokolo ya suka te eza na basanse ebele mpo na biso bato toza na se ya moi. Haleluya. Wana lelo tokotanga mingi motangi wana tokokende lisusu na Jean chapitre 11 verset 25. Jean 11, verset 25, donc tout le temps que vous avez la commission. Jésus lui dit, je suis ici. Je suis la résurrection et la vie. Azali lui sait quoi faire. Celui qui croit en moi, ou à condimer la langue,
quand même il sera mort. Attends qu'on soit qui a confié. Et quiconque vit et croit en moi. Ne mourra jamais. Crois-tu cela? Hallelujah. Na papa na biso na no prophète. Lobela na biso wana toyo. Totani makumi na zame na komola Yesu. Yesu alobi boye. Nazali lise kwa pebo moi. Oyo nyoso akondimela ngai akobika atako akufi. Alobi yende lise kwa pebo moi. Atindi bise pa mutu mususu te. Alobi ye kaka. Ndi azali se kwa pebo moi. Ata okufi kati na Yesu ye baki okusekwa. Hallelujah. Yango mona ka mtu mususu eh akomi na suka lolenge nga na koma ki na suka memokili etatoli elonga elobi ke tala mama ngite yango ile wana kutu lolenge na ozonga na kishazi na kisangani ndenge na komi boy bako changer langage parce que baloba ki abina komi liboma mena na yebaki ke nazali boma kati na Yesu. Hallelujah. Esengeli batu ba changer ka langage. Parce que ceux qui ont confié kati na Yesu, yeba ki ozaka kana bomoi. Ata problème ekome ni ndenge nini. Tango ozaka kati na Yesu, yeba ki solution kozwa makaka. Hallelujah. Wana tobotanga ma mokanda na biso ya suka. Poto silisa. Totangi ba Ephésiens chapitre 2 verset 8 à 9. Ephésiens chapitre 2, le verset 8 à 9, dans le baptême de la combo de Jésus. Car c'est par la grâce que vous êtes sauvés. Par les moyens de la foi. Cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Ce n'est point par les œuvres afin que personne ne se glorifie. Bepela Yesu maboko bien-aimé. Yesu alobi prophète. Yondo zolo bango bien. Toyoka ngo bien papa. Lobana nu bien toyoka. Totangi na komo na Yesu. Po ete ezali nde na nzela na ngolu depuis le bopikisami. Na nzela na kondima. Pe yango ezali kouta na bino mokoti ezali nde likabo na nzambe ezali na nzela na misala malamu na bino te pwete ba moko kati na bino ba mikumisa liloba na nzambe. Amen. Yango alobaki awa tozala na ba intellectuel mingi. Amen. Ozomona papa docteur ndenge azotanga tozala ba intellectuel ebele meme ba invite na biso abaza ba intellectuel. Il faut que l'on ait la Bible. Donc, il y a la Bible. Alléluia. Alléluia. Il y a un peu de temps. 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 Il y ba se retrouver qui na mabere kasinga mutu pamba ono na saye loko ya muke mena zwaki ngono. Haleluya. Ezali kambangono yebisa moninge ezali kambangono la dimanche. Haleluya. Ezali kambangono soko ozana kondima lelo na yebisi otango ba memaki ngai kote ya molili kote banyoka babande koleka mingi bapesa kinga fungula tango bakangi bango. Parce que le dit, oye boko kanga na se, a kangi likolo. So ki pe ozana ma kokia ko kanga ta na likolo, na se pe kanga ni kaka. Yo ozana ma koki. Bien aimé parce que biso, ba to sale mi na elilingi ya nzambe. To sale na elilingi ya mutute. Omoni satana, azala kande boyi na ndako wa papa na biso. Amen. Moto a mosala.
Satan azande moto mosala. Azala ki moto mosala parce que kuna na temple ya papa na biso zongi ngaboyi. Côté neza molili. Tango asali mukala musi ebele. Na mande ko senga bino pardon depuis mardi na za moswahili. Hallelujah. Amen. Eh baswahili babete na Yesu maboko. Babete na Yesu milolo. Swahili. Toza pieba muyesu, toza pieba ngala, toza bikolo nyoso. Paske papa na biso azaka wa papoyo. Hallelujah. Naza sile soko kitina kisangani, okoloba Swahili. Na avao kende, okobanda koloba ngo. Paske nga tango na zonga ki, nabande koloba Swahili te. Nabande koloba lingala te kaka Swahili. Menangolu oyo nakuti bana na Zambe na Kinshasa ngape lisusu na zongi lisusu na majiko lo Lingala na bande kokoka isu Lingala tena bosa na kiangonyoso paske za eloko asika ekota ki na nzoto wana paske so ki Zambe zongi sakanga mundele baingai bakimanga yango etilize kaka nzoto ya kala même tache même eloko nyoso za ki na nzoto nanga me azongi sakinde molimo ya sika.